Exode na biso comme d'habitude, et l'Exode 20, pour soit verset 1 à 17. Celui de Zuine et de Boutanga, la Congo ya Tata, et moi la Tata de Moussanto. Voici les paroles que Dieu adressa à Israël. Je suis le Seigneur ton Dieu. C'est moi qui t'ai fait sortir d'Égypte où tu étais esclave. Tu n'adoreras pas d'autre Dieu que moi. Tu ne te fabriqueras aucune idole, aucun objet qui représente ce qui est dans le ciel, sur la terre ou dans l'eau sous la terre. Tu ne t'inclineras pas devant des statues de ces gens. Tu ne les adoreras pas. En effet, je suis le Seigneur ton Dieu, un Dieu exigeant. Si quelqu'un est en tort à mon égard, j'interviens contre lui et ses descendants jusqu'à la 3e ou à la 4e génération. Mais je traite avec bonté pendant 1000 générations ceux qui m'aiment et obéissent à mes commandements. Tu ne prononceras pas mon nom de manière abusive, car moi, le Seigneur ton Dieu, je tiens pour coupable celui qui agit ainsi. N'oublie jamais de me consacrer le jour du sabbat. Tu as 6 jours pour travailler et faire tout ton ouvrage. Le 7e jour, c'est le sabbat qui m'est réservé à moi, le Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun travail ce jour-là, ni toi, ni tes enfants, ni tes serviteurs ou servantes, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car en 6 jours, j'ai créé le ciel, la terre, la mer et tout ce qu'ils contiennent. Puis je me suis reposé le 7e jour. C'est pourquoi moi, le Seigneur, je bénis les jours du sabbat et je veux qu'il me soit consacré. Respecte ton père et ta mère afin de jouir d'une longue vie dans le pays que moi, le Seigneur ton Dieu, je te donne. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de vol.
Tu ne prononceras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras rien de ce qui appartient à ton prochain, ni sa maison, ni sa femme, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bé, ni son âne. Amen. Tout Seigneur. Napoli
solo. La cantina va passer. Tondi na yango na se atango. Banda batoto na biso pe na lingomba. Natina na yango nde tokobenga bongo. Maman Longi, Maman François lekela biso liboso. Maman Kengi, Maman Ni alekela biso liboso. Les sous-canaux, passer le responsable, soit nous aussi, c'est la biso liboso. Nzambe na biso bomoi. Nzambe na biso bomoi. Nzambe na biso bomoi. Tikete kombo na yo ekumisima kobana mukili oite na likolo esika bozali. Bawe bayebi bino, bato bomoi bayebi bino, banjelo bayebi bino. Na kat na biso papa, tikete bomona na bosolo na bino bozala kat na biso. Nzambe na biso tozali bat na kat na mukili oyo. Yo salaka biso na lolenge na yo. Kasi bokamwana na biso na bino eza yango de kokomisaka biso bato ya passe na kat na mokili oyo. Or tolingaki tozala bato ezali ke biso nyonso tokoloba oyo tokeyi, tokosala oyo tosali, tokokanisa oyo tokanisi, mais tokoma na kat na mokili moto na moto akokanisa oyo akokanisaka. Yo tata Nzambe otikikiti na yo likolo okiti na kat na mokili oyo. Oye kolanda biso bani ya bato on sata a BBC na mokili. Kino na mokolo malelo moto moko azali koyeba yo azalite. Papa, mokili ya nani? Bato ya nani? Sata asala nani? Soki toyebi ke sata asala moto moko te papa. Tozali kolanda ye pona nini? Tosengi na bino papa. Bino de bo récupérer biso bozong sa biso na kat na esika na bino. Bo récupérer biso bozong sabino nangam oyo bino bovandi soki botiki biso moko papa to kotambola te mokili oyo papa banzubeleki mokili oyo papa baposo oyo ya bitabe ekomi ebele kasi bisika bana na yo bazali papa kotika moko tiki ya bonga kotika moko tiki ya bonga tozali komona na biso nyonso to bandimi. Mais papa tozali ko senga na tikete tozala bandimi ya solo kasi bandimi ya liso ya sele kasate oyo toko kanisa oyo toko ko bimisa oyo toko ko loba e guta vraiment na kat na mitema na biso lo lemo na biso e raisonner montu na biso e raisonner lo lemo na biso e bimisa nzami na biso lelo ezali mokolo yenga bisika nyonso to banda kwa nzami se formaki kasi na mboka o Stokwel ezali yenga o ezali ke ya ekoti na kati ya histoire ya ndenge nini ezali nde page mosusu efongwami na kati ya mboka oyo ya Stokwel. Papa
maye o bino bolingi tikete salema maye o bino bolingi tikete esalema tikete misala na yo bomoko na yo bonzame na yo e mona na kat na sika oyo soko tiki biso papa ekozala pasi mingi pe mawa zala na biso pembeni kozala musika na biso te zala na biso pembeni papa soki okozala musika na biso ekozala pasi mingi mawa na yo tozali kosenga papa emona na kati na biso kimia ezala na kati na esika oyo ezala na kati na Europe mobimba ndenge okuti koyoka baparoise na biso partout ezali tozali bouger mais tozali ini tozali kosenga kaka tozali kotalela kaka nkamba lobi nini mawa na yo tozali kosenga tata nzambe fondolela biso pe pesa biso oyo ezangi biso kimia ezala na kati na mokili mobimba ya Afrique mobimba ezali konyokama kobana na lingomba kokende na baleta na kolia meme ya pamba na Afrique ezali toujours kaka na pasi mais tosengi yo tata nzambe bongisela biso tozala nsima na yo totala ni à gauche ni à droite oyo elingi yo esalama na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu senga maso amen ya mwana pe tata Molimo Santu tozwi notification moko te oyo ezolakisaki esengeli toyamba bana atina na yango tokoleka bongo na Mikaelu kosenga bongo papa pasteur papa mawete atambusa biso na tina programme wana 17 matei na biso ekozala bongo na mokanda moko kaka tokotanga kuna na Esther tokotanga na Esther kuna na Esther tokozwa chapitre 4 nde tokozwa verset 14 tosuki na biso na 17 Esther chapitre 4 verset 14 nde tosuki na verset 17 soki tozwi etangeli ezali koyela komba tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Si tu refuses d'intervenir dans les circonstances présentes, les Juifs recevront de l'aide d'ailleurs et ils seront sauvés. Toi, par contre, tu mourras et ce sera la fin de ta famille. Mais qui sait, peut-être, et c'est pour faire face à une telle situation que tu es devenu reine. Alors Esther envoya ce message à Mardochée. Va rassembler tous les Juifs qui se trouvent à Sus. Observez un jeûne en ma faveur pendant 3 jours et 3 nuits. Ne prenez ni nourriture ni boisson. Mes servantes et moi, nous agirons de même de notre côté. Puis je me rendrai auprès du roi, bien que ce soit contraire à la loi. Et si je dois mourir, je mourrai. Alors Mardochée partit et agit comme Esther le lui avait recommandé. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu kiangani tata Molimo Santu ya liboso na mizongisi mobimba epai na yo. Banazo tupe molimo na ngai papa okakodimbisa ngai pamba te na li mwana mabe na Satan. Lelo koponama eyeli ngai papa. Bayaya na batondi nesikoyo obaleki ngai sur tous les plans. Ba papa, ba mama ndenge moko elongo même bana ngai na kotelema eloko ni na oyebisa bango. Na bengi yo papa
kolimisa ngai yo moko kita te ya bana na yo. Ute bandela mokili papa mokolo moko te yo zwaka nzete tozwaka ndeke po ete kote ya moto. Yo oponaka kaka moko po ete akote ya bana na yo. Yango papa nga na temi liboso na bengi yo nzamba mawakita yo mokosala ndenge omesana kosala na mwana oyo nyonso aolekana liboso po ete akokosala mosala oyo. Ebandeli na maboko na yo suka pe na maboko na yo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Lelo ezali mokolo ya yenga. Ya solo biso banso toyawa na ntina mosusu te. Tokoka koyoka maitata Nzambe abongiseli biso nkolo Yesu elongo na tata molimo santo na ntina ya kobikisama na biso. Tutangaki bongo psaume 95. Bandeko na ngai bapsaume ndenge toyebeli ezali banzembo oyo bandeko na biso na ntango ya kala bayembaka. Banzembo ezalaka na basignification ebele. Banzembo ya mawa ezalaka, banzembo esengo ezalaka, bacirconstance nyonso bazalaka na yango. Molimo santo wanda ikoinspire bango bakoka koyemba po ete bakoka kosignifie oyo bazalaki koparcourir na moma wana. Nde soki totali kuna bapsaume bandeko ebele bayembaka bapsaume. Balobi na biso un quart ya bapsaume eyebani te banani bayembaka yango na biso. Yango nazolakisa bino mayele nini oyo bino bokoki kosala po ete bokutanaka na tata. Pamba te pasi eza koya. Nde alakisaki biso bolingo, alakisi biso mibeko, alakisi biso misala. Tomituna batata ba mama, position na ngai papa Willy ezali ndenge nini na makambo misato. Position na yo ndeko na ngai tata ezali ndenge nini na makambo misato. Et ensuite position na ngai mama ezali ndenge nini na makambo misato. Ebana pe potikali na simate. Mwana pasalaka lisumu. Bomituna bino moko bana. Position na bino na makambo misato ezali ndenge nini. Bandale wana bandalelo luka oyeba mwana tata sikoki bango kotambola ndenge nini. Papa lobi nguya ya tata simoki mbango molimo santo elingo monana. Eko monana kaka na biso. Eloko ya Nzambe jamais papa koyoko chamusika salite zali. Mokili ezoluka koyeba tata simoki mbango. Donc à travers biso bana na ye nde mokili koyeba tata. Mais faut tous à la propre. Pour nguya wana tango koya ekota evanda. Ngai boyebi ngai papa Willy. Ngai boyebi ngai tata Mbongo. Mais na komi na lèvre wana eloko wana mwekota ngai mwayekote alite pamba te na sama be. Na sa salite, na sa ba problème, na lingi muninga na ngai te. Na mibeko ezali divisé en deux parties. Les 4 premiers chapitres, versets plutôt, ezali ba devoir ya mutu vis-à-vis na Nzambe. Siso etikali ezali ba devoir ya mutu vis-à-vis na ndeko na ye mutu. Yango balobi na biso linga Nzambe na wana motema moko elinga ndeko na o ndenge ozali komilinga batata ba mama to mituna ngai nalingi nayiba ngai te ndenge nini naoluka nayiba yo ngai nalingi nazala développé mais ndenge nini nakolinga moninga développé te ngai nalingi napambwama ndenge nini nalingi moninga pambwama te ngai nalingi bayiba mwasi na ngai te mais nini eza kotindana na mwasi ya bato soki tokomi na niveau wana ya koloba oyo olingi
olingi basala yo te kosalela yango na moninga na yo te bandala ya wana tokoyeba nzambe ndenge akoutilize biso oyo nalingi basala ngai te ngai mpe nasalela yango na moninga na ngai te wana nde bolingo nzambe azali kosenga na biso la nyonso tu fo tozala souple ntango olingi koloba likambo eske likambo nazoloba mpo na ndeko na ngai ekosala ye ndenge nini bandala ya wana odimine soki osala ndeko na ngai mpasi meka kotourne yango eske nga soki basali nga likambo ekosala nga ndenge nini bandala ya wana atuli nga oloba obutami par regard oso natali ndeko na ngai aosepela na mote me mpona nini nga na otala ndeko na ngai misu mabe soki tokomi na ntango ya komesire biloko wana nyonso ndeko na ngai bokomona ndenge boyokaka bolingo ya 56 tokutani na mama Marguerite na Kisasa mama alobi na biso alobi papa bana na ngai bolingo boyokaka ya 56 nalakisi mama mosapi te maa bobayika kolobaka ya mwa abi bana na ngai tika mais ntango mama azoloba na biso makanisi na ngai ezongi direct emepa ya mama tokokoma na niveau wana ndenge nini yango wana bandeko na ngai nzambe alingi kolakisa nguya na ye yango alobi kozala propre tozala na somo ya kosala mabe tozala na somo ya koloba mabe tozala na somo ya kotala mabe pamba te nguya nzambe ezolinga koya papa alobi bobongama nguya eza koya yango wana bateyi boteya tomitala badifférence oyo toza nango te eza nango na ntina te onga alingaki te olingaki te na likambo nini ongai aye mpenza ngai jamais ngai na vi na nga ondeko nango oza komitya bakali ya pamba na vi na yo bakali sankoyeba oza komikanga nzela zala pepele soki oza likambo ya ndeko kuta na ye solola zala pepele papa alingi tozala pepele oyo nyonso tozomona ekosila likambo ya tata nzambe jamais koleka oyo aza koloba na biso ntongo midi pokwa tolinga te ekosalema lobi baotuna biso kala mingi te papa welingi wana me wana eza ngai papa weli eza yo totelema kozote ata makambo banda kolongo kala mingi te babizela tola biso face de nao babimisi ekran koto mama na ngai ye olenga tala okuna na banda otala po eza esengo na ngai nazoteya me ntango balakisi nga face mabe na kotala esu te nakomi boye me na kotala esu boye te nakozala kaka malami na kotala boye bandala ya kwana nzambe alobi na nga oza moto alokuta ntango na biso na se ya tamba eza moke bandeko na ngai moke sele boma ya kose repentir ya koluka kozala malamu na ndeko na yo motu e ya koluka kozala malamu na nzambe na yo po ete ntango epesameli biso eza moke me kote tokokendaka nde esika tozala ntango molai donc vi na biso kuna ezodépendre ndenge biso tosaleli na se ya ntango anda lere wana kuna tokei nde toseki yango wana bandeko na ngai na maetali mobeko etali yo ndeko na ngai oza koyoka etali ngai ndeko na bino na telemi awa tozala na kobanga tata nzambe toyeba posa ya nzambe ali nini na bomoi na biso yango tokoleka na biso na mokanda oyo totangi ya Esther batata bamama na banza ndenge tozali awa moko na moko kati na biso azali na vision na ye ya vie mingi tozali awa tosala baprojet ndenge na ndenge mpo tozala bato moko boye na bonzoto
ba projet to banda kosala to vision na biso ya vie et banda kotala mingi ba personnalité na biso ne to bingi to zala ngana sana ya na mususu azalaka commerçant musala na yezalaki kusala commerce ko kende louer ba camion minene bisaka ba biloko ete kaka ainsi de suite. Mais vision ya na ngawana ezalaki nini lelo kaka ngai nasalaka commerce nakenda correct mais est-ce que ngana koyi kosala te que un jour ngai mpe nazala na oyo ya ngai nakotaka nabimaka bato mpe bayaka kolue mpe na ngai vision. Ngai ntango nazokola posala ngai ezalaki nazala na travaille na banque ntango naomona bato baolata kitoko ntango akaka nzambe kanalika nazala na banque vision. Nasali exercice ya ndenge na ndenge mpona koma ndenge nazalaki vision. Donc moko na moko kati na biso awa aza na vision oyo ye azobongisa eza bana mike mais toyeba ba vision wana biso tozosala ekoki kozala na baimpact ya kosakana te na bavi na biso tanto na bana na biso tanto na bana tata nzambe tanto na bamboka na biso tanto na kati ya lingomba tanto partout oyo tozali wana ezali vision ya biso ndenge tokokanisaka me tomituna vision oyo biso tozoluka tolobela lelo ezali vision oyo ya tata nzambe posa ya nzambe ezali nini na bomoi na biso ndenge tozali awa lere nyonso tozokanisa kaka mpo tozala bien mpo tolia bien mpo natambusa voiture bien mpo na voyage mpo nasala boye mais vision ya tata nzambe eske totuni ezali nini mpo na bomoi na biso pamba te ye nde moto alingaki biso toya na Satan ye nde moto abengi biso tokota na lingombo oyo ye nde moto asangisi biso tobengama bana ya mama mwilu bana ya tata Simoki Mbangu. Eske totuni tata nzambe posa ya tata nzambe na bomoi na biso ezali nini mutu oyo akozala na vision te akokomaka mosika te. Nakopesa exemple toza na bana na kati ya ndako akokisi 12 ans 13 ans aza na mwana ntango akokisi 17 ans CC classe 18 ans CC classe 18 ans 21 22 mais mwana aza kaka na kati ya ndako yo moboto okendaki kayo okuti mwana asavandi na télévision akangi makolo aotane TV bientôt play the games akei afungoli fridge ameliji okendaki kayo kuti mwana aza kaka wana na salon wiloza opena salia banazosala boye mais mwana yo mpenza ozala na vision te bambongo na futi na classe baninga bazokende misala yo okenda tovandi okozala frustrated na mwana wana tovandi na bana na bandako toyebi kende kobeta taka yo pasi ya pamba nga na monaki mpenza pasi ya pamba kobota bana boye ifale mutu dor na bana ezali maloba oyo biso baboti tozoloba na ndako pamba te mwana wana aza na vision te azomona ele liboso te moboti akomi frustrated batata bamama boyebi ke nzambe azozala frustrated na biso na modele wana tata Simoki Mbangu kiangani azozala frustrated ke bana oyo bana na nga nalakisi boye me ndenge mosala ayaka kaka dimanche azongi ndako aye dimanche azongi ndako papa azotala vision ya bana oyo ezali nini ndenge biso tozalaka frustrated na bana bazosala eloko te ndenge lelo tata Simoki Mbangu akomi frustrated na biso oyo toyaka kaka tovandi tozongi fo toluka tozala na vision posa ya tata Simoki Mbangu na banzoto na biso mpe mimimo na biso ezali nini
toi qui kovanda te et surtout na moment où tokomi moment ya molimo santo bandeko na ngai moment ya misala moment ya bolingo moment ya mibeko ndeko na ngai meka komituna fruit nini oyo oza kolakisa eloko nini oyo oza kolakisa tata 20 ebimika mbala moko sombi melakisa sa baluka liputa ndeko na ngai tokomisi papa frustrated pamba ta somona me bano tina na bango nini il fallait que nazala na kana bango te ona ni aza ko produire eloko moko te na kati na ngai yango wana moko na moko kati na biso abitu na vision na ye ezali nini posa ya tata nzambe na bomoi na ye ezali nini oleke lere nyonso tolakisa papa baposa na biso ntango tokei bofuka na papa tala famille na ngai papa tala boye na boye eske nalakisi tata nzambe posa na ngai posa na ye nga nalakisi ye yango na maetali bokonzi na ye zero papa komi frustrated yango toluki tomona chapitre oyo tozwi lelo oyo emeka kolakisa biso mama oyo Esther mama oyo azalaki juif me na mboka oyo akei kosalela makambo oyo bakendaka bakomi kuna mwa ezali suki te batikali kuna ndenge kaka makambo ezalaki nde ntango bakomi bavandaki azalaki na cousin na ye oyo akomaki komonana lokola noko pamba te cousin wana abandaki kolakisa ye nyonso oyo akokaki kolakisa ye na ntina ya bokonzi na ntina ya critique kote bango bauta pamba te bazalaki bajuif bana Israel circonstance esalamaki oyo roi ya mboka wana donc roi wana babanda kokontrole etandi ya monene banda balobi na biso mokanda nzambe banda na Inde ti kokende na Ethiopie donc terre wana nyonso ezalaki ya bango me bazalaki na bango bajuif te bapayen bato bayebaki nzambe te e mama Esther na ndeko na ye oyo tobengi Mardoché bakei ko se retrouver na batribu wana ndenge yo ndeko na ngai toye ko se retrouver na batribu ya banglais to se mêler so batuni ngana za British oza British ndeko na ngai oza congolais ça c'est quoi mama oyo malgré abandaki kuna malgré abandako sala toujours abandaki kokanisa eza na kote touta ezali na nzambo biso tosambelaka azaka jeune fille mo kitoko ndekomaka roi nzambe asali mystique na ye nzambe asali mystique ekomiki bazoluka mwasi mpo babalisa roi bien roi bala pamba te mwasi na ye wana moyen esimba ezalaki sur te abengisi mwasi aya na feti ifale mwasi abima mwasi abinga na okende kuna te moyen mwasi akende eza te nde bapesaki dekret babi boluka na bajeune fille basa kitoko po ete mokonzi abala mokonzi wana azalaka na ye mokonzi ayebaki nzambe te ntango baza kolekisa mama Esther babe azalaka kitoko kozali ngai kaka ye wana me mama Esther bayebaka te ke azali juif bango bamonaka ke non batuka yango kaka bango tout ça bango na ndeko na ye wana Mardoché bazalaka bato moko bitobombana me ye Mardoché bayebaki aza juif nde ntango bavandi Mardoché jamais atikala kosala oyo bango bandaki kotinda ye asala premier ministre ya gouvernement wana
asali oyo akokai kosala lokola ayebaki Mardoché andimaka te kofukamela mokonzi ye premier ministre asalaka tuke bato nyonso fo bafukamelaka ye e roi asigné kombo ya roi eza mwa pasi naluki na ye baprononciation nango na français bayebisika prononciation nango yali Xerxes mais kombo ezobanda na XA ainsi de suite kala mingi te Mardoché lere nyonso aza koteya Esther etango babali ye kuna esili makambo ekei mais ezalaki na droit ya mama oyo te akutanaka na mobali na ye lere nyonso tu donc par mois peut-être bakokutana une fois et ensuite ye tata na fois abengisa mama kuta azalaki aya mama aza na droit te akende kote mobali azalaki po ezalaki mobeko ya kosakana te lokola premier ministre babengi Amani amonaki bajuif baza bateti bato oyo naosala décret oyo ekosalaki baboma bajuif nyonso banda kuna na NT bato nyonso gouvernement banda kokontrole kala mingi te décret bimi Mardoché ntango atangi mama na ngai moto abanda kotungisa vi nanga banda olinga nafukamela ye ntina banda koboya me ngai siko na kosala ndenge nini baboma biso nyonso ifale baboma bango baextendre libota bajuif nzoka te libota oyo elingai kobimisa nkolo Yesu nini esalami Mardoché akei kolelela Esther aleleli Esther alobi Esther soko vandi awa biso tokufi tala décret oyo babimisi ete bazoboma biso nyonso po tolingi kofukamela mokonzi wana premier ministre de Amani po toza bateti tolingi balwa na bango te kaka biso fo tozala bakimbangiste kala mingi te mwasi wana tali azwi mokanda akomeli ndeko na ye alobi ndeko na ngai yo lingi nga nakufa ezali na mobeko na biso malgré nazali mwasi naza na droit ya kolongwa awa te nakende kuna po ete nakende kosenga ye faveur po balongola mobeko ya koboma biso bajuif azwi mokanda akomi atindeli Mardoché moto ya sécurité ntango aye na mokanda Mardoché atangi boye Mardoché asimbi moto akei ye moko soko tali histoire ebandeli tokomona ndenge discussion eyali na réponse oyo mama wana azongisaki mama Esther epandeko Mardoché asimbi moto aleli abi biso tokokufa akeya bandi kosambela na ndenge moko akosakana te asali basacrifice ya ndenge moko akosakana te amba te amonaki vision amoni besoin abi besoin oyo soki ngai nasali eloko te bato oyo bakufi azongi lisusu nde esika totangi parti oyo balobi boye mais qui sait peut-être et c'est pour faire face à une telle situation que Dieu est devenu reine batata bamama ndeko na ya mobali po babengi Mardoché alobi ndeko na ngai tozalaki ya biso kaka biso na biso babola mais qu'est-ce qui fait que lelo on s'est retrouvé au reine comme na kati ya palais? Est-ce que vous pouvez peut-être circonstance où il y a un monde qui n'est pas reine pour les lois qui sont yo koti lelo na lingomba oyo vision na yo ezali nini tozali ebele na kati ya mabota lelo yo nazwi bandeko na ngai basambelaka na 26
tant que swinga une attaque, l'icolo a la résolution. Mais on se dit que ma soeur va arriver à tirer la courant. Donc on a voyagé pour la Kénékam. Nous avons bien ami qui m'a dit pour la nini. Oye ko lo konini na ndaku ya tata. Papa tindio ana poto pour la nini. Na bido sur la famille, yo moko na poto atinde yo pour la nini. Est-ce que comme ça la circonstance mon côté ya moto lobi to luka vision ya nzambe na banzoto pe milimo na biso to luka posa ya nzambe ya nini na bomo ina biso ya mutato Mardoché akangami na mwepa ya mamoyo luka miyeba okende ko luka nini yo zali mutamboko yote menzamba condition kuna ba faveur ozana mot ya mingi o biso tozana mote yo kantu kenena ndapu ya roi pamba to kendaki kuna peut-être pour sauver le Cambo to komina molelo zonga kende epai ya roi yebisa ye aboma bisote et directement malubeso ngaki mama wana akomi visionnaire atali alobia yango que sengeli biso na biso to sala nawa tango moni nde kwa sapo lemba ko yana masengeni ya mabeto yebisa nde kwa na lemba libela te soki tata wana alembaka nde mama wana Esther alingai kokome pa jijite le bana Israël nde babikaki te mais tala devoir nzamba pesi mwana tata simukimbango yeba ke place nyonso yo vandi ozali ne loko nzamba pesaki posala mama wana akomi reine azoyeba na ete nzoka te akomaki reine mpona likambo oyo elingi osalema lelo abikisi bana Israele lelo yo bengami mwana papa simukimbango okomi kimbangisi na ntina nini oye koluka royaume oyo oye kolukelamo nini oya qui pour vendre la kiti la richesse ne se peut pas passer biso nani ala la itali kolia tuza kolia kolata tuza kolata ba université tuza ba salaire tuza ozo mais to koma kaka na fin du mois to kangisa mbongo to futa place oyo ngaite on est allé bango soki mama oyo alobaki ngokuna na liboso alobi wana etali ngaite ngadeja nazana ngaya na kwini yango tato alobi na ye kokanisa te soki yo lelo boyi bana Israël bakobika te nzamba okokamoluya bana wana bakobika mais yo okokufa na libota na mobimba mama na simi muto abit non na manza tato azana raison basa kitoko batondaki ndenge tolobi papa so regrette pas sa pamba ya sali papa so regrette pas sa pamba muto na pesi nyonso na pesi vie au moment ba ndekole nyonso bakufi na pesi na memie na poto au moment ba ndekole bakoka ya poto te na so pesa musala au moment ndenge azana na posa na maposa na te muto na so sala yebo na pesi bana au moment ba tusu bazolela mais ndiko na ngai okukanisa teke posa ya tata nzambe na bomo ina ngeza nini etamu yo zwi yango osali nini tangu zwi nyonso nzamba pesi yo eloko nini oza kosala na kati ya lingombawa nayekana kanga maboko bandekolanga tokomona pasi tosalisaka tolukisika nini ezosimba te bamba te ntan na biso eza moke ntan eza moke ntan ya kosenga na bolimbisi yango oyo ntango ozovivre moni nde basali yo mabe profite senga bolimbisi bosana kontinue nzela luka oyeba posa ya tata nzambe na bomoi na yo ezali nini ndenge mama oyo azalaki visionnaire akoti wana Mardoché asungi ye amana koki bango te so bolandi kuna na suka bokomona liwa ya amana azalaki premier ministre wa ndalo ba juif bakufa bokomona Mardoché akomaki nani e mamo akomaki ndenge nini
ya mwana papa za kozela entre yo na ngai ozala musala kolobatika ke donc papa c'est le fasala oh maman songolo fasala na yo povani na ki ozala musala oyaki na limombo pambata tomeka komituna est-ce que tozosala bolingo ya tata nzambe est-ce que tozosala volonté ya tata nzambe est-ce que tozosala oyo nzambe alingi na bomoi na biso tokosala te eloko ezosala ke tosala volonté ya nzambe te ezali masumu tokangami na mabe etomilingi mingi moye tolinga nzambe ezali te soki tokobosana komilinga makasi soki tokolinga bandeko na biso naye toza komilinga biso moko tokomona volonté ya nzambe tokoluka nzambe akofungolela biso kosala ye papa banda oloba na biso abisoki bolandi ngai lelo oyo oselabeli tosala na bino me ndeko na ngai lelo olandi papa sebokimbango ozosala est-ce ozali kaka oyo bozalaki na ye kuna bie ntango ntango yawa omoni na yo ozomona mbala moko obutami lelo wana kozala na biso pasi ya mwana bandeko na ngai ntango ekomi ntango ya tata molimo santu azali kosala misala esengeli tokanga maboko te na avandi na kisasa bandeko na ngai kondima te obi bato oyo mbongo bazwaka bazotia bazozwila ngo wapi me bazolemba te tokei mercredi ya bamama incroyable batata bamama toza na distraction na poto pardon nasengi na bino toza na distraction kozala nesengo te soki ozomona mercredi ozomona te pa bamama kozala nesengo te totika badistraction bandeko na ngai mutu na mutu luka omibundela vi na yo kotala vi ya moninga te kotala kota moninga te mokolo bakosambisa yo tu seras la seule you gonna be alone by yourself ezala mwasi na yo kozala te ezala mwana kozala te mais soki biso tokolandaka distraction tokendaka kisasa tokendaka bandeko na ngai okei kisasa koma na kimvuka tala bamama incroyable bandeko na ngai tozolala tokozala na kitiba tiki ezala kona kumba tata ya mwana mpe tata molimo santu amen tokema tokondela. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas dans la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la gloire et la puissance. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tous ceux qui nous aiment, on va tout Money,
sukiwana osenga bongo na ndeko azali suka programme aleka liboso. Tolandingi mama secrétaire alobi sikoyo toye kuna koyoka bayini oyo papa conseiller général Papa Nixon de akopesa biso komatiaza na programme spécial oyo akosala na mokolo malelo ya moto kobenga ya baleka liboso mpona kocontinue programme wana tosengi na papa conseiller parole bakoleka mpona suite ya programme matambolaka na ba instruction ya ba instance supérieure oyo ezali na siège international soit ye moko mokonzi ya bule atindi ngai to mokonzi ya administration atindi ngai to mpe mokonzi ya commission de discipline atindi ngai. Lelo nazali na paroisse ya Stockwell natindami na ye moko mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani na yango tokoyoka ordre de mission oyo na ye na yango biso panso tokolanda yango na kotebi nyonso mpe na kati na yango ekomami malamu mosala nini nayeli awa na paroisse ya Stockwell. L'émission est déposée au cabinet des chefs spirituels et représentants légal de l'église Kimbanguiste. Les autorités civiles, policières, militaires et ecclésiastiques sont priées de lui apporter aide et assistance en cas de nécessité. Fait en Kamba le 1er décembre 2018, les représentants légaux Simon Kimbangu Kianga, le chef spirituel. Moment Tolandi, oyo ezali ordre de mission mokonzi ya bule apesi po ete nasala mosala tokokende na lombango koyoka décision ya mokonzi ya bule ezali ndenge nini na paroisse ya Stockwell. Na yango mama secrétaire okozonga lisusu oyo ete otangela biso décision ya mokonzi ya bule oyo atieli mokolo to signature na tina na mosala ya bana na ye na paroisse ya Stockwell. Décision numéro 118 du 27 juin 2018 portant nomination des membres des bureaux paroissiaux de l'église Kimbanguiste dans les pays d'Europe. Le chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbanguiste vit l'ordonnance de justice numéro 2/149 du 1er septembre décembre 1960, accordant la personnalité juridique et l'association sans but lucratif dénommée Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, tel que modifié à ce jour. Vit la loi numéro 004/2001 du 20 juillet 2001 portant disposition générale applicable aux associations sans but lucratif et aux établissements d'utilité publique. Vit les statuts de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, Église Kimbanguiste telle qu'elle est modifiée à ce jour. Vit l'arrêté ministériel numéro 005-CAB/GEJC 2002 du 6 avril 2002 approuvant la désignation de son éminence Simon Kimbangu Kiangani à la direction de l'association sans but lucratif dénommée Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Vu le règlement intérieur de l'Église tel qu'est publié le 17 juillet 2007, vu les résolutions de l'Assemblée générale extraordinaire de l'Église Kimbanguiste tenue en Kamba du 7 au 22 octobre 2002, entendu qu'il y a lieu d'apporter une nouvelle dynamique dans le fonctionnement des paroisses de l'Église Kimbanguiste dans les pays d'Europe, à la lumière des Takanu tenus en Kamba Nouvelle-Jérusalem du 17 octobre au 2 novembre 2016. Vu les dossiers des intéressés, vu la nécessité et l'urgence, décide, article 1, sont nommés membres des bureaux paroissiaux de l'Église Kimbanguiste dans les pays d'Europe, les membres du clergé et les personnes dont les noms sont repris au regard de leur pays. Grande-Bretagne, paroisse de Stockwell, sont nommés le révérend Charles Mawete Kisolokele, pasteur responsable, diaconesse Marie Douembe, évangéliste de la paroisse,
Catéchiste Chingabo Kaunze Willy, secrétaire de la paroisse. Catéchiste Raymond Nanikatula Tekasala, comptable. Diacre Swamunu Malolo, noble, diacre responsable. Article 2. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures et contraires à la présente décision. Article 3. Le directeur du cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église Kimbanguiste est chargé de l'exécution de la présente décision qui entre en vigueur à la date de sa signature. Fait en Kamba le 27 juin 2018, le représentant légal Simon Kibangu Kiangani, chef spirituel. Atina na paroisse Belé awa na mboka ya Rome metotangi kuna paroisse Stockholm. Pona kolakisa ke mikanda oyo ezali mikanda ebimi officiellement toyoki na article 2 okonjabula sengi na directeur de cabinet apanza yango nde tobengaka yango notification mama secrétaire okozonga lisusu otangela biso notification ya directeur de cabinet. Kamba le 27 juin 2018. Numéro 297. Au révérend Charles Mawete qui se loquait le pasteur responsable. Diagonesse Marie Louembe, évangéliste de la paroisse. Catéchiste Chingabo Kaunze Willy, secrétaire de la paroisse. Catéchiste Raymond Nanikatuladio, comptable de la paroisse. Diacre Swamunu Malolo, noble diacre responsable. Tout membre du bureau paroissial de l'église Kimbanguiste à Stockholm en Grande-Bretagne. Objet notification. Révérend, diaconesse, diacre et catéchiste, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous vous adressons nos salutations fraternelles et vous informons qu'il a plu à son éminence Simon Kibangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kibangu, de vous nommer par la décision numéro 118 du 27 juin 2018 dont vous trouverez copie en annexe en fonction reprise sous vos noms si mentionnés. À cet effet, nous vous présentons nos sincères félicitations et espérons que vous mériterez par de loyaux services et de bons résultats de la confiance du chef spirituel et représentant légal, ainsi que toute l'Église. Nous vous en souhaitons bonne réception au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le directeur du cabinet, révérend Langu Ndumbasi, pasteur. Merci. Batata na bamama tolandi mikanda euti na Yerusalem. Lelo ezali to ya paroisse à Stockholm. Ezali mokonzi bule azui décision ya ko installer ba responsable du bureau paroissial ya sika awa na paroisse à Stockholm. Toza kolanda maïmaza koleka en Afrique. Na mboka Kinshasa par exemple, tous les 3 mois changement za kosalema. Ezali bongo to botami to koli na lingomba mutation esalemaka ba déplacement esalemaka ba remaniement esalemaka nyoso tomoni yango pe tomona ka na miso na biso. Lelo papa amoni ke na paroisse Stockholm esengeli ba tabusi mususu bazala nde tolandi mikanda ndenge lobi pe na notification ya directeur de cabinet na yango tokosenga na bandeko oyo nyoso tokobenga bakongo baleka liboso ya motoleka na kopesa bango matei pe kopesa bango mbote tosengi na révérend Charles Mawete kisolokele pasteur responsable aleka liboso. Seigneur, na maman diaconesse Marie Louembe, évangéliste de la paroisse à l'Église. Tosengi na
catéchiste Chingango Kaouzewili, secrétaire de la paroisse à l'Ekaliboso. Tosengi la catéchiste Raymond Nani Katulakio, comptable de la paroisse à l'Ekaliboso. Tosengi la diacre Swamunu Malolo Nobla, diacre responsable à l'Ekaliboso. Maman secrétaire générale. Bazali batambusi ya sika te basalaka déjà mosala ya tata nzambe awa na paroisse. Peut-être bafonction na bango nde changer na yango tokotanga mokanda na nzambe na 1 Timothée plutôt chapitre 5 verset 1 jusqu'à 2. 1 Timothée 5 verset 1 jusqu'à 2. tokotanga na kombo ya tata mpona mpeto emission na motu ya mokanda bakomi le devoir à l'égard de fidèles. N'adressez pas de reproches avec direct à un vieillard, mais exhortez-les comme s'il était ton père. Traitez les jeunes gens comme des frères, les femmes âgées comme des mères et des jeunes femmes comme des sœurs avec une entière pureté. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo batata pe mama mutambusi. Lelo nzambe na biso tata molimo mosanto papa Simon Kimbangu Kiangani aponi bino kotambusa paroisse Stockwell. Ezali azar te elingi koloba ke yango kobotama elembo na ye atielaka yango tango ekoki po te kosala mosala. Kasi toyoki ndenge 1 Timothée alobi awa kobino bokomi batambusi ya liboso pamba te na kati na paroisse tozali na baorgane mibale, tozali na bureau paroissial mpe tozali na conseil paroissial. Bureau paroissial ekobongisaka makambo nyonso nde ememaka yango na conseil paroissial mpona ezwa esika to ezala exécuté. 1 Timothée aza kolobela biso awa kobino bozwi mosala ntango bokobanda koloba na bandeko na batata na bamama mpe na bana maloba na bino ezala na bosembo. Tozwi chapitre oyo mpona koloba te batambusi mingi baza kotambusa na lingomba soki batelemi liboso maloba kitoko ezozala te. Yango nunu ekoti na baparoise mingi sino na mboka ya wapi motambusi ntango otelemi liboso yeba ndenge nini koloba epai ya bandimi bazali bandimi ya biso te kasi bazali bandimi ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Loba na bango na bokebi na bosembo, okoloba na tata ndenge nini, okoloba na mama ndenge nini, okoloba na bana ndenge nini na bosembo. Kasi tozala batambusi te oyo baza lokola bakokoli ya soso akamati masango abwakeli basoso ye moko akamati lisufimbu abandi kobeta basoso wana. Paroisse soki ezalaki na 70 personnes lobi bakotika na 10 yo moko bengani bango to bino moko bengani bango. Kasi tozala batambusi oyo bakosangisa bandeko oyo bavandi na bandako, bandeko oyo bazali bisika bipai na bipai basentir que awa na paroisse Stockwell
changement ezali batambusi baye bazali kosala mosala ndenge tata molimo mosantu asengi mateya na bino ezala ya kosangisa bomoko ezala kati na bino na kati na biro paroisial bino nde mutu kasi soki bino bomoko ezali te moyen bomoko ezala na conseil paroisial ekozala te moyen mpe bomoko ezala kati na bandimi ekozala te kasi bino soki bozali ya koyokana bolingo ya solo ezala kati na bino tata pasteur azali wana évangéliste alandi secrétaire alandi comptable te kuna na diaka responsable soki boyokani ezali ya solo boyokani wana ekokota na conseil ekokende ntina niveau ya bandimi na biso bandimi batambusi bango oyo tolakisi bino oyo nzambe na biso aponi na bonzambe na ye ase amoni ete basala mosala na paroisse Stockwell topanza bango te topesa solo maboko na mosala ya pasi epesameli bango oyo bango babanda kozwa kouta kuna na Yerusalemi ekoya epai na bango bango bakokamata yango bapesi na biso bandimi biso tokosala nini kotosa soki totosi bango totosi mpe nzambe na biso tata molimo mosantu kasi soki topesi masengi na mabe kati na bango ekozala pasi ntango wana nungunungu ekokota na kati na paroisse paroisse ntango wana kimia ekozala lisusu te nzoka nde nzambe na biso alingi tozala kimia ya Yerusalemi eya na mokili mobimba kimia ya Yerusalemi ekoya epai na biso ntango evandi ekokende mpe na mokili mobimba kino na bapakami kasi soki toza kotia masengi ya mabe ndenge tozali na mateya role na yo mondimi ezali nini kati na lingomba topesa maboko na bambuta bambuta bango mpe bakosala mosala na bango na bobangi ya biso bandimi mpe totosa bambuta po te bomoko ezala kati na biso mosala ya tata molimo mosantu ezwa esika po te tolonga na etumba oyo tozali na yango awa na se tosilisi na komba tata mwana mpe tata molimo mosantu amen batambusi okoni na paroisse Stockwell bango oyo tolakisi papa ya solo mosala ya pasi epesameli bango kasi bango bazali ya sika te mpo bati basalaka deja topesi kaka toli oyo papa ta mosusu babosanaki base rapele na mosala ya pasi oyo ezali kati na bango epesameli bango papa leka pamba te tongi topesa mbote ezali kaka symbolique me yo na molimo na bonzambe na yo osolekaki opesi pamba te mosala oyo epesameli bango ezali ya pasi esengeli bazala na nguya na yo elata bango banda lelo kino ntango ezangi suka mobembo oyo bazali kosala papa longisa bango etondi na banzube etondi na mabaku ya ndenge na ndenge kasi lokola yo okoni bango tokolika ete olongisa bango oyo moyinisata na kotiaka ekopesa bakama ndenge na ndenge papa longola liboso na bango nzela ezala polele po ete mai yo kopesa bango batransmettre yango na bandimi ekota na bandimi ezwa esika po te mosala emonana kimia na yo ezala kati na bango oyokani bomoko ezala na ntango oyo okoni kotonga Yerusalemi bomoko ebanda na bambuta kino na bandimi po te biso banso totonga Yerusalemi na kimia totonga yango po tozwa mapangoli mpe topesa mokili mobimba kimia na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu amen.
Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir du monde d'Église universelle. Papa oye! Papa oye! Papa oye! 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 Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo Olinga! Olinga de Goutte Goutte Yekaka! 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 Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! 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 Yeselemi Nyamba, Ikundanga, Tatanzami, Fumuyisu, Yekaka Mwanda Vedera. Stockwell oye! Stockwell oye! Stockwell oye! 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 Bana, Balinga, Misalai. Ya solo tozali baba kotema kutu kwa pesa mamungu. Direction de la ville sainte, Kamba Nouvelle Jérusalem. Kamba le 24 août 2018, objet Kimbani. Kwadibundu kuparwa Stockwell, Londres. Munankumbwase ya mwanda velela. Twatambula Kimbangi kia Mama Marie Wembe Kaunze, diaconesse secrétaire, paroisse, et de 5 personnes. Bayisa kukupa beto, twatomene kala, kweto bambote, mulumbu bitwakele kuku. Bubu bavutu kibikoko bena yeno, yetu bavene Kimbangi, pasi bodwa, wabatambula diaka bonso kwena fukia kumbetu. Motif, notez bien motif. Motif du voyage, visite et pèlerinage. Libundu kuku kanka, libundu kuku, unkama Yerusalemi, ulututumini, mavivi, munakumbwase, et mwanda velela. Les représentants de la ville sainte, Kamba Nouvelle Jérusalem, révérend Matondo Nsimba, secrétaire de la ville. To sengi na bande pour la biso, batata to ba mama oyo. Tozwi Kimbangi, mama Selo Marie, na papa Longi Willy, na bana ko kwa kotelema ko to kwa kopesa biloko.
kopesa papa pasteur na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo tata mwana molio musaka oyo tokotelemisa papa pasteur responsable ya paroisse papa Charles Mawete tiko tokotelema po ete biso bana tokopesa mbote. Mbote na kombo misato ya bule na kombo tata mwana molio musaka oyanga na kombo ya tata mwana pe molio musaka tokosenga na bandeko na biso bana bankole bakotelema po ete biso tokopesa bango mbote. Pe molimo santo. Na kote biso bana to kopesa yebe mbote. Mbote na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Na kombo tata ya mwana pe molimo santo. Merci. Ebeto bien ebeto. Merci. Si vous avez télévisé pas conseiller général ou azali supervisé na niveau ya Europe mobimba pe Amérique. Yende oyo tomoni papa mokonjambole passe mo makanga dia uti kotinda ndenge momoni ya sisi ko sa cérémonie. Ya wana tokobenga ipa kotelema pote biso bana to kopesa ye mbote akafuka papa telema to pote biso bana to kopesa mbote. Mbote na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Na kombo tata ya mwana pe molimo santo. Yanga Yesu ki wana. Bangizme oye. Oye. Siko ceremony sila ki na ngina iba na ndenge kushufa kana stop wewe. Kimbangizme oye. Oye. Kimbangizme oye. Oye. Kimbangizme oye. Oye.
to 13h ya lelo awa na Londres tozalaki na papa pasteur tosololi na papa liloba ya papa liboso pesa bandimi nyonso na paroisse Stockwell mbote ya mibale papa lobi tobosana botongi Yerusalemi te ya misato papa lobi matoi na biso banso se na Yerusalemi ya mine ezali na tina misala tokosala lelo bolandaki maloba ya papa ntango topresente mutuka na ye tosombeli biso bana ya Europe camion bloco oyo tosombi topesaki epai ya papa na nkamba baoyo balandaki message tokobalanse yango lisusu kala te papa asengi biso bana ya Europe 4 jeep na ambulance lelo papa alobi akopesa maloba bana Stockwell bango nde bato ya liboso basala mosala wana lelo oyo tokoreserve mituka donc mosala ya ntinzani ya bajipe ebandi lelo na Stockwell mbongo oyo tokozwa yango tokasure ke mosala ekokende malamu papa azali kozela bajipe na mois d'octobre ekota na bato nde alobi ekosala mosala ebele kuna na nkamba koyamba bapaya ebele ya mwana biso bana na ye Europe tosombela ye bajipe kasi mosala tobandi yango lelo awa na paroisse Stockwell ya mitano alobi soki tosilisi mosala kobanda oyo tosali ya installation ya bambuta pe ya ntinzani tokosala lelo na poko azozela rapport Stockwell oye ya mboto akoba na maloba mama secrétaire akiwa Les chefs spirituels et représentants légaux, ordre de mission numéro 042. La personne dont le nom est repris ci-dessous résident en Allemagne est chargée d'effectuer une mission pour le compte de l'église kimbanguiste dans les pays d'Europe. Il s'agit de révérend Nixon Sakwameso, conseiller général de l'église kimbanguiste résident en Allemagne. Motif, mobilisation des fidèles kimbanguistes d'Europe pour les collectes de fonds destinés à l'achat de Jeep 4x4 et ambulances et assurer leur évacuation jusqu'à la ville sainte de Kamba, Nouvelle-Jérusalem, vers mi-octobre 2018. Départ dès que possible. Durée open. Retour fin d'émission. Transport, véhicule, train, métro, avion. Itinéraire, espace Schengen. Prise en charge, église locale. Notez bien, les rapports de l'église est à déposer au cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Les autorités civiles, policières, militaires et ecclésiastiques sont priées de lui apporter aide et assistance en cas de nécessité. Fait en Kamba le 1er septembre 2018, le représentant légal Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Ma secrétaire, oyo ezali susu musala papa sengi biso panso bana ya Europe tozali deja na makambo tozali kosala kuna na Portugal pe na France ezali ya matériel ya musée ezali interposé kuna na Paris pe na Portugal na Lisbonne biloko wana eza interposé depuis basanza ebele mais na musala tozali kosala na mwa mikolo navandaki na Yerusalemi mpe na Kinshasa nazali kocoordonne nyonso ezali koleka awa na mikili ya poto tosi tokokisi 40 400 € oyo totindiki kuna na Portugal bakatelaka biso 39 000 € po te bapanda biloko wana mpe basilisa yango bongo tokontinue kofuta mbongo etikali biso toleki déjà 40 000. Donc semaine prochaine compagnie Kashida va offrir déjà babongo baza les 5 bazali kobeta musala po ete tosikisa yango na fin octobre totia kuna conteneur biloko nyonso ekende.
Tempo ya
Susu,